oyo kusani. Kusani oyo kusani pe mutu nini oyo aza liboso na yo. Nani oyo ye liboso na yo. So kusani liboso mokonzi moko yebike no yende mutu akosunga. Tomonaka so tozotala bozomona mama Olive bato baopusana liboso na ye kwasunga bango so tomona azobela. Mutu wana azolinga ke no azala concentré pa mutu wana kwa yebike yende mutu akosunga. Isaja kosenge ba pardon ya kolelela ye ko kyatali ke itala problème nanga ninge ezali. Ebongo siko nzambe oyo aleki aza likolo ya bakonzi. Okutu mokonzi akoko opesa yo moko na lelo. Me ye aza mutu asimbi bomoi na yo, asimbi bomoi ya bana na yo, ana pota ya kopesa yo eloko, donc oza na pota pesa yo eloko, même ata mokili ata papa na ata mama no akoka opesa yango te. Oto comprendre liboso oyo tozali liboso ya nani mpe motu nini oyo tozoluka tolinga toprofite bible ezoloba toyeba korachete son na mwata ya moke oyo yebake no na pusin de liboso ya nzambe naluka nzambe na bénéficie ne fiske ata na eloko moko nde topusana boye papa yo moko oyebi te ekokoza na eloko moko sekanga yo ntango ozobondela bo ezolongwaka moko ezolongwaka parce que liboso na vie ya moto ezalaka ntango nyonso ntango ozopusana bo na liboso ya nzambe lingaki ozala concentré obénéficie ata na eloko moko ezala très important mpona bomoi nanga na yo tozi babible na biso ndeko gisa osinga biso s'il te plaît tozi na Jean 11 tobandi na verset 34 encore non m'attendez. Ok, na wale bisayo esikani ekika Je vais la parole maintenant. amen. Et il dit, où l'avez-vous mis, Seigneur? Il répondit-il, viens et vois. Jésus pleura. Sur quoi les Juifs dirent, voyez comme il l'aimait. Et quelques-uns d'entre eux dirent, lui qui a ouvert les yeux de l'aveugle, ne pouvait-il pas faire aussi que cet homme ne mourrit point? Jésus, fermissant de nouveau en lui-même, se rendit au sépulcre. C'était une grotte et une pierre était placée devant. Jésus dit, ôtez la pierre. Marthe, la sœur de mort, lui dit, Seigneur, ils sont déjà, car il y a 4 jours qu'il est là. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Il ôtèrent donc la pierre et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce, je sais que tu m'as exaucé. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours, mais je parlais à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Et on dit cela. Oui, Bolingisiaya. Bandela biso na 34 wana. Donc nous sommes malem bembamo. Et il dit, où l'avez-vous mis? Seigneur lui répondit-il, viens et vois. Ok, sukana. Oui, nous connaissons l'histoire autobusika. Eza likolo ya Lazare, ngana yo toyebi yango malamu. Mais soki tobandi yango boye eza par rapport ya temps na biso. Moi to kandango libandeli eza tende omoni te non tokasi pe sunganga na yo. Wana Jésus azotuna Marthe de kwa Lazare azotuna ye. Botieye wati. Botieye bisika nini ndeti ngana yo lelo. Zamba totuna ngana yo. Problème na yo eza wati. Parce que comme na tango yo perdre ndeko na yo quelque part na motema no oza na douleur. Tango kufeli eloko oyo ezalaki pembeni na yo na kati ya motema na yo ndeko na nga okozala na pasi. Nzambe azotuna Marthe ndeko na yo bakundi ye wati to botiaki ye wati. Yango wana mpe na butu ya lelo Nzambe azotuna nga na yo problème ya nga na yo eza wati eloko nini ezotumikisa nga na yo.
eloko nini oyo yo déjà bakunda maladi na yo eza nini likambo na yo eza nini totote na 35 tokiti 36 010. Sur quoi le juste Dieu voyait comme il aimait et quelques-uns d'entre eux dirent, lui qui a ouvert les yeux de l'aveugle, ne pourrait-il pas faire aussi que cet homme ne mourut point? Tosuki wana yayo ndeko nanga wana bato bazomona yo nga na yo oyo tobondelaka bazoloba ke me nzambe wana toyoka ye amonisa babe amonisa baveugle abotisa oyo babati oyo bazanga mabota abalisa baselibatere au même matin azekutana ye abalisa bango atambwisa bafoka ndeko nanga mokili ezomona yo kobondela mokili ezoyoka yo aire nyonso ozotia makelele bazoyoka yo tala moto wana kuna demanzaka tike me nzambe oyo abondela abalisaka koma yeti ntango oyo abalisi koma yeti ntango aboti te koma yeti ntango azwi na mokanda te bayebi ke nzambe na yo apesaka nyonso adikisaka mpona nini likambo na yo azokota yango te mpona nini likambo na yo azosala yango te tokiti ndeko na ngai Jésus fournissant une maison en lui-même se rendit au sépulcre. C'était une grotte et une pierre était placée devant. Jésus dit, ôtez la pierre. Marthe, la sœur du mal, dit, Seigneur, il sent déjà, car il a 4 jours qu'il est là. Donc, tout ce qu'on a hier. Nous avons tout na yo. Aloki problème oya yo. Des amis. Oyebi ebele ya bato lelo tokoma okanga nzambe mosabi. Pourquoi? Ozozwa likambo nozokonisa ngo monene koleka nzambe. Tala marque makambo azoyebisa nzambe. Nketa azoloba ke bozwa libanga wana bolongola ngo. Ozomona marque azoloba nini? Alobi azopesa déjà tout. Et ça dit déjà ça fait 4 jours. Donc ils ont la bâtisse tout balo bakeno di kambunanga oyo nzamba okokango te. Ozota di nzambe ndeki aza incapable. Okoka di kambunanga ote. Ozobondela mena kati na yo moko. Ondi matike no di kamboyo eske kozo solution ozota di nzambe saba tata mwasi baloba. Tala famille na biso basala boye. Tala famille na biso boye boye. Ozozo di kambuno komi ko adora mo. Kwa même koma na batu. To ya wana maladi nanga. Maladi na biso famille. Ah bobela ya biso pendo maladi na biso. Mutu ka zo ebisa yo omote ke aje kutanyo esko obala. Ah moi tena ajo esko na obala tout. Donc ozo ntima bazino ke biso ko petit ko ntima ngote. Tozo puta na biboto nzambe me ko ntimezate. Jeza za kumbeni yanga na yo. Me ko ntimezate. Martha za muto ayeba ki Jésus parce que déjà za camarade ya ndeko na ya mobali. Ayebi pa yoka ke atikisa akangola. Atekwisa nyonso wana yoka mais aondima kaka te. Azo ebisa ye ozomwate déjà ozumba déjà basali déjà 4 jours. Donc ozotalisa nzambe oyo ezali donc grandeur ya likambo na yo non. Donc ici ndeko na nga. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Donc ici on a eu. Jésus après dit à Marthe à l'obé, l'aide qui s'est ôté, tout on dit Oh, je verrai. Okomona. Gloire à Nzambe kati na bomo na yo. Ndeko nango vista. Donc tout on dit kaka. Nzamba za akotaka ke yo ntima. Amen. Nzamba zo mitumisa na kati ya motema na ye. Pourquoi? Parce que toza bato tozo pusa ndiboto nzambe mais to ntima te. Tozo mona ba païen ba osambela te me makambu na bango ezokende liboso. Mais pourquoi? Parce que biso mo bana nzambe to wana Jésus pembe na biso mais to ntima te kia sala ça. Jésus si ayebisi Marthe loko oyo. Na kati na ye
amitungisamaki nango mardi nayebisaki yo te ke soki ondimi okomona gloire ya Nzambe malgré tozobondela papa bozoki oteya biso me na kati na biso tondima te message oyo biso apesanga estce ekokisama likambo estce bapesanga estce ekokisama tozozwa problème na biso tozotiango likolo tozozwa Nzambe tookokise na se ndeko na nga to estce tomona bikamwa Nzambe tomona bikamwa Nzambe donc tozozwa problème na biso tozotombola yango nga batata mwasi balobako nga kutu balobaki na obonga te nga kutu balobaki na okende liboso te ntango ozwi problème na obongo tomboli yango estce Nzambe wana osalela yo Nzambe azoloba oyo nyonso azokuta na liboso na nga nsimake na mofu ya baoyo nyonso balukanga ntango ozokuta na liboso ya Nzambe mpo ndima azoyebisa bayekoli na ye parceke malgré bazali na kati ya bato bazokende mopepe makasi mbonge makasi baza na Jésus pembeni me bazobanga ndeko na nga tolongola kobanga kati na biso parceke oyo asimbi nga na waza makasi ata tomoni mipepe ata tomoni mbonge yo ntima kaka oyebi ke oyo apesanga promese aza fidele oyo ayebisangaki na obala te ke na obala oyo ayebisangaki na opita klase te ke na kosilisa oyo ayebisangaki nasala pour oyo na nsima nango na kozwa mosala malamu nga nasala kaka ndenge ayebisinga eza lobiko lobula libanga nga na yo problème eza nini tant qu'il est déjà télio, tant qu'il est déjà tout déjà dans mon il a fait tout déjà promesse. Il y a eu tout kaka longola nde libanga. Bo longola libanga wana. O etikala neza pona ye. Yende ayedi. Ndeko nanga nalingi natalisa na biso babiloko obe matisa kolizimanga na yo. Janvier sileli biso kuye. Na edite elo nini ngana yo. Usali to elo nini kokisami. Kati na bomo ya ngana malgré to bondela mais to ko makati na biso ezate ko isa elo ete mutu nyonso Nzamba bitisa na bila ete ka ke ndima no moko nde bitisi donc soki ozama ko ndima to mato ata to lali to na tembe kunanga elo monte ndeko nanga to zili tu na Jean 5 to bandi tu na 5 Jean 5 ouais to zili Jean 5 tu bandis sur la 5, tu bandis au Tundi. Jean 5, chapitre 5. Ah oui. Là, j'ai trouvé un homme malade depuis 38 ans. J'ai vu les hanches touchées et sachant qu'il était malade depuis longtemps, il dit, veux-tu être guéri? Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine car l'eau est agitée. Et pendant qu'il vivait, un autre descend avant moi. Lève-toi. Tozoyoka ndeko oyo maladi na esali pendant 38 ans. Jesa kini olingi na bikisa yo noka makambo ya zoloba abandi na kotali ke tala kutu na esika tozali soki mai elingani moto asala nini alinda kuna na kati ya mai nde na nzambo esuki na ananga na motu te yo batuni na tata eske yo lingi obika yo loba kaka ke non nga nde na nzambo nalingi nabika bongo esili me yo bandi kotalisa ye tala problème nanga kutu eza moni kutu tata mwasi wana ayebisa nga kutu boye omoni nyoko wana ayebisa nga kutu boye tala motu donc tozobosana ke moto tokutana liboso na ye aza meme ata likolo ya bakonzi meme ata bato baosinye kuna na kati ya préfecture wana ye aza likolo na bango aza likolo na nyonso ndeko na nga nazoyebisa soki kutu problème bato kutu ezali ba 38 ans 38 ans ndeko na nga likambo no parce kosalaka 2 ans soit une année soit 1 mois mais na kati no deja tomboli deja likambo wana deja bandi otalisa ngo otala kutu boye likambo nanga kutu eza boye tala kutu boye likambo nanga kutu eza boye monene ndeko nanga tozozwa Nzambe tozokisa ye Jésus aza pembeni ya nga na yo oyo eza temps ya grâce Jésus aza deja pembeni na biso ezotenga kaka nga na yo tondima esili so kaka nga na yo tondima esili
oh nyonso wana esika eza problème na ye moto akomi kosalisa jésus kosala depuis kuna fanda mosusu azwakanga na mai asate likambo na ondeko na nga deja aza akoka te ke ayoka kezi na nga nde na osufribre eza mpona tata mwasi epasi onga nazomona eza mpona motu boye non parce ye aza likolo ya batata mwasi aza likolo ya bamiku aza likolo ya bato wana nyonso aza na posa kutu te ke ayoka problème wana parce ye elobeli eloko te soki ezalaki jésus amonaki ke bato wana baza capable anga atina ye pourkui yo omumeli boye eza bato baza pembeni na yo mpona nini te babwaki yo na mai me ya tuni ye posa na yo eza nini neti nga na yo na butu alelo nzambe azotuna oposa na yanga na yo eza nini yebi te mbamo te nalingi natika nalingi nabala nalingi nabota nalingi nazwa mokanda nalingi nazwa mobali nalingi nazwa mwasi nalingi nasala boye yo yebi te eka likambo yo bala moko eza makambo susu biso moto omema jésus gauche à droite likambo eza nango simple salisa ye eza na eloko moko te koki olekela nzambe oyo nga na tobondela na victoire eloko na nga eza te eza te soki toyoka kutu likambo lisolo kutu ya baana ya basara ozotala motu deja na epoka lelo so moto akomi deja kobo eske akoki obota obota te me nzambe asali yango po asalisa biso combien ye aza capable asali yango po alakisaki ye aza capable ya kosala eloko oyo mokili ekoki osala te me ye akosala yango pasi ya ye aza nzambe ana posa te na kusa lelo ayeba te likambo na oyo esalaki 10 ans likambo na oyo esalaki 60 ans 50 ans ana posa kutu ya oyeba yango te mokili ezokosa biso te non alokwa na bosi eske na koko obala alokwa na sali bo eske na koko obala non yo loba ke na posa nasala bo yo loba ke na ndenge nasala bo ayebisi marta alobi nayebisa so te ke soki yo ndimi likambo no elekeli nzambe te elekeli nzambe eloko te yo ndima kaka te nayebi yo moto oza na makoki ya kosala bo yo oza na makoki ya kosala bo tout dit que tout continue pour que les musiques parce que dans la vie ils ont vraiment musique manquée to continue mon qui y a au lycée lève-toi lui dit Jésus prends ton lit et marche aussitôt cet homme fut guéri prit sa vie et marchant. C'était un jour de sabbat. Les Juifs dirent donc à celui qui avait été guéri, c'est le sabbat. Il n'était pas permis d'emprunter ton lit. Lekonanga Nikola sabanga no lelo tokobe nango eza lokola ba loi o etelema kati na dikota na ngana yo. Oyo tie bakoki kolinga te ke ngana yo to pambola mo. Et quand Nzambe quel que soit grandeur ya ba loi na tino, quel que soit o munene ya bontel na tino, elobela Nzambe lokote. Soit lobi ka sa lelo na puto lelo au sala. Soit l'hôpital la situation wana elekelaka yo oyo ekanga yo humiliation wana aolongolango bajuifi bazotuna ndeko bayebisi ye balobi na mokola saba babikisaka te nani ayebisi yo na kati ya libota oyo ndenge eza boye moto akoki obala te na kati ya libota oyo moto akoko osala ta totangi baklase no ndenge okoko osala te na kati ya libota oyo ndenge eza boye bomie kuta obota na yo menge ofana ndako ya libala wana nde esimba te ndeko na nga quelque soit baloi quelque soit babiloko wana nyonso wana elobeli ete eloko te ana potata yeba baloi na bino poko na bino nasala boye to akenda nango wapi to asala boye nono ye posa na ye ezaki asala abikisa yo esili moto alobi nga na yebisa yebisinga kake nasali nazwa mbeti na nga natelema nasala nini nakende yesu deja so abikisi ndeko na nga explication kuna na kati ya libota na ata batelemi ata babandi koloba biso na kati ya libota tolobaki eloko boye te koki osalama toloba eloko boye te koki kokende boye etali yo te ndeko na nga oyo yo oyebi kasi na yo lokola wana aza mokili na yo ye nde moto ayebi so te na butu alelo sala nini telema wandeti na yo telema
maladi ebanda kotungisa yo ezotika yo blocage etelemelaki yo ezotika yo nakotika bato te na se na moyo ndeko na nga azoloba lobi to kaka mai eningani boye omona mama moto akotuna na kati ya mai moto akotuna na mai ndeko na nga likambo na yo ezosenga nango secours ya bato te ezosenga teke tata mwasi aloba ezosenga teke noko aloba nauti kotala boye na YouTube naomona mwa mwasi moko alali na betelaki yo ndeko Sara mama nakangi liputa boye na loketo na ye kolo nyonso boye polele azosote mwana mpe moto atelemi pembeni aza lokola mosele na Nzambe me ya mboka na bango azosote mwana natali kaka boye nayebisaka nga osi ya mpenza eza pardon kozanga koyeba eza vraimen liwa ndango nde yango donc azosote mwana na ye mpe moto yango aza na mini yebisanga eloko nini oyo akoloba mpe eloko nini esalama kuna na vie ya mwana ni nga na ozoyebi te tozomona dans lobipa solo kati na bomoi na kiti oyo na nga na yo ndeko na nga eza kaisa jésus moto akosa yo te moto akosa yo te bien sûr ke non na se na moyo atozobénéficie te ndenge bible ezoloba te non tozozwa te bénédiction mpe ya papa na mama bien sûr mais dernière mot na bomoi ya moto eza kaisa nzambe ndeko oyo malgré asalaki 38 ans liboso ya malika ndeko nete bazolia bazomona ye me bakokaki te kobikisa ye makima ezoningana me baokwateka toujours na retard bazobwaki toujours kaka na retard ndeko na likambo no ezosenga toujours osecours ya nzambe ezosenga ngai na yo totelema njeza ebisi marke nayebisaki yo te ke soki ondimi omona gloire ya nzambe na bomoi na okomona gloire ya nzambe na butu lelo ndeko na nga nalingi kaka tondima parce que na butu lelo eza likambo ya point mpe tokodeklare tosala déclaration mpona bomoi na biso mpe miracle emonisama nalingi kaka yo ondima oyo nga nasengi yo kaka ndima Amen. Donc, na mois déjà, il y a février, déjà, pour dans un témoignage, na bouton de l'eau, pas un ndima. Oyo nga na ebiso na bouton de l'eau, ndima kaka. Voilà. Tozo kende kobondela. Ozo kende kotalisa nzambe ozo ebisa ye Seigneur problème na ngai yango yo. Soki problème na yo eza ya papier, ozwi papier mo eza na kati ya ndako simbi. Oyo eza na identité na yo. Soki problème na yo eza ya mabota, ozwi mabota no simbi na libumu. Soki problème na yo eza ya maladie bisika oyo maladie wana ezotungisa ozwi maboko na yo osimbi. Ozolakisa nzambe bisika nini eloko ya mabe bakundaki na bomoi na yo comme ça ya pusa na longola libanga aganga po eloko no eta nini esekwa santé na yo esekwa tobondeli na kombo na Yesu Masiye tala mona kondima nyonso na kombo na yo vers de gloire dans son bas tombe na kisa moto wa Père de gloire Seigneur, Yahweh, mona likambo nanga Seigneur, mona likambo nanga Seigneur, mona likambo nanga, Yahweh, mona likambo nanga, Yahweh, mona likambo nanga, mona likambo nanga.